13 heures ebeti mama youtube Carine Mokonzi a postele biso oyo sikoyo nazoyeba te soki oyo eza nini. Nayebi te soki a poste sorti nazoyeba pe elongi ya moto yango te soki nani nazoyeba vraiment te ntina poste yango est ce que oyo eza joyeux anniversaire ou bien eloko nini yango vraiment nazo comprendre vraiment te bon nakozela nayoka yango kaka mpo ya ye moko ou bien na ba chaine ya Carine Mokonzi mais bel et bien Tigre Noir akokisi mpenza mbula ye moko aposte oyo. Wa Felly Tigre joyeux anniversaire frère que du bonheur que du bonheur profite bien c'est ton jour frère c'est ton frérot Samagoura charge à rando père Adalia ya même moral ah yo yebi babi wumela wumela wumela. Eh boyoki ti maitre Samagora hum bon kombo na esuki na rando eloko ngai nalingaka aza na vrai kombo po soki esukaki na p wana bon eza pe vrai mais rando eleki gout oh oyo nani Today is somebody's birthday. Today is my friend Philly the Tiger birthday. Happy birthday, Philly. May God bless you. He give you health. He give you many, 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 many things you want in life. Happy birthday. I love you so much. Happy birthday, Philly. Stay humble. May God bless you. And he give you a lot of money. A lot of money. Philly the Tiger. Happy birthday again. Love you. Mwah. Eh mama na nga na ba sud africain mamu mamu international yo moto otindi ye obie ndenge nini mais tigre moto aposte ye bon awa eza net toluka kaka toyeba makambo yango ndenge ezokende mbote bapapa bamama bandeko Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko, nakanisa anniversaire ya Tigre Noir ezali ndenge moko kaka anniversaire ya mama YouTube. Bien sur eza different po mama YouTube aza icone mais Tigre Noir azali ya ye molongani. Lokola aza ya ye molongani, nakanisa nani azozela te ke tomona mama YouTube abwaka dejà. Mama YouTube nga nakanisaki alali mais alamuki abwakeli biso oyo bowuti omona. Mama YouTube sikoyo naza ko controler ndenge pe bino boza kuna boza ko controler ba reseaux sociaux na ye nionso bozozela apesa biso esengo alobela ya ye molongani ya ye papa ya ye motema joyeux anniversaire eza logique des choses bongo te na kati ya bolingo na kati ya couple tango bino mibale boyebani tango makambo na bino ezolobama tango ezoningisa mokili alors jour anniversaire esengaka nini esengaka nini bien sur okoki na kopublie te eza normal mais tango ozali icone tango oza na couple bayebi couple na bino en tout cas bato baza kozela yango kaka bazozelela yango kaka pa ya Karine Mokonzi te mais bazozela pe bato balobelaka Karine Mokonzi basouhaite nazoseka bino te mwana wana yesu liboso na nga toujours azokoma meme likambo tonton tu trouves ça marrant mais nayebi te ntina nini natie mwana oyo na ndako nakengela mama na ye abimi aye kotikela ngai awa mwana voisin. Mais nga soki nazosala likambo tout le temps kokomela nga tonton tu trouves ça marrant? Marron, chocolat. Nayebi kutu biloko mpenza azokoma te. Mais nayebi kaka azoloba na nga bongo. Nga nayebi eloko elakisi te. Nga nazolobela makambo oyo ezali mpenza marrant. Non. Bobikisa nga mpo makambo oyo azokoma yango moto eyotinda nga bongo. Nazokomela makambo oyo biso tozozela. Nga nazozela yango te. Ba Josiane Mondele bazozela yango. Ba Josiane Zomo bazozela yango. Bantu nyonso bazozela yango. Bana membre bazozela yango. Ba mama autorite bazozela yango. Olga Kabelo azozela yango. Nakanisa lelo abimi te. Nazoseka so toujours kuna te. Mwana oyo azokoma kaka. Tonton, tu trouves ça marrant. Elakisi nini yango? Nga vraiment na baye nakobimisa mwana oyo. Nakokata live, nakokata emission nabimisa ye. Tu trouves ça marrant. Eloko nini nga nako trouver marrant? Marrant yango elakisi nini? Marrant. En tout cas, marron ou bien azoloba nini? Tu trouves ça marron? Même marron nazo trouver yango te. Chocolat. Tika makambo pamba. Na continuer makambo na nga nazosala. Bon, mama YouTube nayaki kutu bisika nini nabosani. Ah, en tout cas mosala boza na raison bolobaka vraiment ke nazwa mosala fo naluka mosala nakende komisa nonse nazela confinement esila mpo oyo eza mosala surtout lelo mpenza namoni yango eza mosala journée mobimba banda minuit nalamukaki 0 heure donc tolongwe 23h55 nalamuki 0 heure na bando tala na bando tala Facebook ya mama YouTube wana eza logique bino bosalaka yango mais ntango namoni afi lora akoma joyeux anniversaire nalobi oyo nakolongwa lisusu awa te na nile biloko tu meme kolia soki nazotambola nazotambola baordinateur biloko to ezolakisa kaka page ya mama youtube youtube heure moko na change nake na mia temo tv heure moko nake na 4g nake na rose bombo officiel nake na liboma mokonzi nake na mare fashion de nantes nake mpe na papa matondo nazozela kaka joyeux anniversaire tigre noir nakoti mpe na congo bacharge bazini kumbi bafenek mokonzi bagros bebe baangelika madeleine ba Cake TV surtout ye ye penza bazalaki na Tigre Noir nazozela joyeux anniversaire Tigre Noir nazozela nde yango ayayayayaya mwana yango aye susu ngai nakokata vraiment émission nzambe journal lelo nayebi te tonton tu trouves ça marrant ngai ngai nakotrouve nini marrant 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 wana nini oh atuka biloko mosusu bakokomela ngai ah ngai mama naye akozwa ye akozwa ye ngai nakonde makambo nazoloba bon inutile naloba mingi mais ayayayayaya likambo nini ngai nakokoloba awa nazomona ndenge akoloba te bon vomie natalaka na ngai bestati natalaka na ngai bato bazosouhaite tigre noir joyeux anniversaire natala na ngai ta meme na anglais ah, nakanisa mamu national akoki koexplike biso mamu national nazoloba oyo atya na mwana te mamu international oyo afrique du sud ya journaliste ye moto ayebi baka wana ya bato balobaka baanglais nakozela ya koyebisa ngai mwana mwasi oyo na anglais mpe ntango mosusu azoloba na nga tonton tu trouves ça, tu trouves ça marrant marron nazo comprendre mpe bien te nazokoka kotanga yango mpenza bien te soki marrant ou bien marron koma na yo koma koma mwana na baye yo nakei nakei e e e e e nde batampo ezo déranger bango coach gisno ye azalaka na londres ye asisa bato batampo namoni na tampo coach gisno osisa yoka toli mama bolimo elobi bolimo Bolimwa ozala su a tobungi me kobima na porte te kobima na porte te te na porte te kombangu te bulunga maniana bolimwa. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonnes ba fans nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.